Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Boutique Bijou d'or Mosi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Europe par rapport ya dossier oyo ya mwana ntuka. Est-ce que c'est vraiment ça la chose qui bloque JB Mpiana? Tant kofunda président JB te, naza na te ya kosala susu ba bêtises wana te. Nasalaka yango kala par ignorance et nasi nasengi Nzambe na nga bolimbisi. Nasengaki mpe président JB Mpiana ye moko bolimbisi en privé. Ngai nabengaki bato na poto bakende kofunda papa chéri. Ngai nabengaki bato na poto bakende kokotisa plainte contre président JB Mpiana. Tandis que ngai natikali kobengana na motu moko te, natikali mpe kosolola na motu te, et puis natikali jamais kosalela motu moko lettre ya procuration spéciale pour ke bakende kokotisa plainte na nkombo na ngai. Par rapport na ngai boye, nazomona susu eloko oyo tokoki kobendana nango te, mpo to esi esila. Tant kofunda président JB te, naza na te ya kosala susu ba bêtises wana te. Nasalaka yango kala par ignorance et nasi nasengi Nzambe na nga bolimbisi. Nasengaki mpe président JB Mpiana ye moko bolimbisi en privé. Naye mpe soki kosenga yango lelo en public na nzela audio oyo. Moto pamba, papa Yohji, limbisa ngai na oyo elekanaki wana. Nasosoli bonzambe, nasimbi Bible ya loboko, nabatoli makomi na ye na kati ya moto. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou na ye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna, bovanda kuna. En tout cas, tosaleli bino surprise, tochangeli bino bakiti, bakiti normal, ba divan tochanger pe salle à manger. Epa na biso nde mosala, donc mosala ezokende nango malamu. Mama Nadine, wumela wumela. Botala salon na biso ndenge tochanger bakiti, tochangeli bino pe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre, salon, cuisine. Ekomaka pe deux chambres, salon, cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais d'ici. Merci.